Mama pasteur a teyi biso. A yebisi biso to yoki na psom. A yebisi biso mingi makambo etali nzembo. Ndenga yebisi biso. Bakimbangiste papa abanda ko yebisa biso ete o ezali ngomba te ezali lola. Pambate ba secret oyo biso to yebi. Papa diangienda abanda ko yebisa biso ete ba secret oyo bino bo yebi bato amokili ba yebi yango te. Ata bato ba sali ba théologie ya minene minene ba yebi yango te. Biso to yebi yango pambate to vandi na nzambe. Nzembo ndenge mama alobi. Ozali na salle de bain okoyi koyemba te. Moto oyo aza koyemba nzembo. Esika nyonso ozali ata ozali na balabala. Ezali lokola ngai papa nkazi navandaka na Chine te nakotambola na Chine. Nayebi mutu kuna te. Me nayoki na nsima na ngai mutu azobenga nga na kombo na nga papa nkazi. Eloko ya liboso kosala il faut baluka po tala. Nzembo ezali ndenge wana. Tangu tokoyembaka nzembo esika nyonso ozali, Tata Molimo Santo akobalolaka elongi na ye epai na yo. Yango wana papa boyi ke tozanga na barepetition. Barepetition bato baza kokende te, puisque tomoni ke toyebi importance ya bamakambo wana te. Me biso kaka toza kolela bapasi. Papa sangisaka biso na babisika wana tangu problème nyonso za na yango. Problème nyonso za na yango tangu bokei na répétition boza koyemba banzembo bozali concentré. Oyo nyonso za nango na kati ya motema bimisa yango. Na kati ya motema sololaka na tata nzambe, solola na tata Molimo Mosantu, pamba te azali wana. Yango yo papa senga kabiso tokende na ba repetition. Na kati ya ndaku na ozali koncentre te. Na kati ya ndaku na yoba na baswanaki, tata Molimo Mosantu akoya te. Boyoka nezali te akoya te. Me tangu bozali na kati ya ba repetition. Bosangani bino nyonso tu, tata Molimo Mosantu akoya pe akoyoka. Pamba te boza kobenga ye na kati ya banzembo. Tozangaka te na ba repetition. Tangu yo ye na kati ya ndako ya Nzambe, yo zali koriste, ozali flitiste, ozali nani. Oye kokuta koral na yo eza koyemba. Okofuka mate po sambela. Okoleka oke koyemba. Tangu nzembo esili, ndo zongi ofuka mi osambeli. Tokotala mingi, nde kwa ye koral ezo yemba, ya fuka mi liboso, asambeli si manda telemi akei te kosala ndenge wana te. Yemba liboso tango silisio zongi ozwita na yo fuka mipona kosenga pamba te kokendo tele mipona koyemba okeinde kosenga epa tata Molimo Santo. Bambuta toza na ba responsabilité munene. Tangu ba flitiste ba beti nzembo oyo ngai nayei kotelema wapo nazwa batie nzembo bikasaluki andiki aokela ki aokela. Nzembo oyo esali ngai pasi kome esalaka nga pasi mbala nyonso tu. Nzembo oyo
Mbala libosoto yemba yango ezalaki na bane 70. Papa mfuma longo azalaki malade. Tokeyi mokolo wana na monkoto pona kokende koyemba. Nzembo yo toyembelaki papa mfuma longo tango abiki na ndako aye kotala biso alobi nzembo oyo motetelemisi ngai. Ngai personnellement esalaka nga mpasi ntango batielaka ngo bambuta awa liboso. Esalaka ngai mpasi nazokanisa nzembo totielaka papa mfumwa longo biso bambuta bazotiela biso ezaleli nini oyo biso tozali na yango. Responsabilité nini oyo tozali na yango. Bokotiela ngai mbuta nzembo wana ngai mbuta nazalaka ndoki. Siko ngai ndoki nde bazotiela ngai na nunuva. Donc na nunuva na kindoki na ngai oyo naza nango nakosala badega boni ntango nazonunuva na yango. Tala responsabilité nini oyo ezali na biso bambuta nakoyokaka babiloko ya boyi. Ezali pasi mama uti oteya biso zaleli bizaleli oyo bauti koteya biso yango bateyaka biso mokolo na mokolo. Avant de continuer, maman Lungi tient la bise dans nos zèbres. Sim.
Tembi yango na kikongo papa pasteur akoyebisa biso na lingale lobi nini na komo ya tata mwana pe tata molimo santu na nzembo toyoki ezoloba na biso boye papa alobi azalaka na mawa mingi komona biso bandimi ndenge tokoma koyungana donc koyungana kotelengana tozo telengana de gauche à droite et salaka e pasi mingi pamba te mibeko zomi o bakoteyaka biso mokolo na mokolo ndenge nini tokoka kotyaka ngo a pratique te alors na mibeko wana lokola tozo kokotya ngo na pratique te yango ezosala biso ndenge toza koyungana kasi ye alobi boye ye azali moïse te ye akokomisa biso na mboka ya elaka biso nde bandimi oyo matei baza koteya biso mokolo na mokolo oyo bazoloba na biso mokolo na mokolo ndenge papa pasteur alobi papa aliangenda na le 2 janvier na 92 alobaki bolesi biso bolatisi biso mpe biso toteyi bino mingi mai oyo tokoteyaka bino yango nde eza ekanelo na biso bolingo mibeko misala ekoma mibeko oyo bapesi biso mibeko zomi toyebi yango na lesepart oyo ya lingomba koma tozoko kotya ngo a pratique te nde bisika wana eza kopesa ye mpasi mingi na yango me ye alapi ke ye akokomisa biso na mboka elaka parce ke ye aza moïse te toyebi biso nyonso moïse eloko nini oyo akotelaka na mboka elaka te pamba te alliance oyo basalaki na tata nzambe oyo bayokanaki likambo nyonso yo kosala fotu na ngai me lokola bandimi bapusaki ye ye azalaki moto akanda azwaki mibeko abwakaki na mabele apesi bana israele mai satu na tata nzambe na yango wana na biso bambuta na biso bandimi ebongi totosa mibeko nde yango wana elaka oyo tata nzambe papaki ya papa simo kimbanga na nzoto ya papa simo kimbanga 21 mpe papa yangenda na ndenge alobi tokomi pembeni posa na ye biso nyonso tokoka kokota na mboka elaka voilà grosso modo les significations ya nzembo wana merci na biso paso sisi bongo na komba tata mwana molimo santo donc comme l'a dit papa pasteur papa est en train de s'adresser à nous les croyants il dit vous mes croyants comment faites-vous pour ne pas écouter tout ce que je vous enseigne nuit et jour? Je suis triste de voir que vous, mes croyants, allez dans tous les sens faire ce qui est indigne de vous. Moi, je ne suis pas Moïse. Mon but est de vous emmener à destination. Le rendez-vous que je vous donne, c'est de nous retrouver dans les cieux à une condition. C'est que nous puissions nous conduire dignement en respectant les commandements. Merci. Toyoki oyonzembe lobi. Bande de quoi j'étais qui bo banda ko bongama pona nzembo wana. Papa aza koyebisa biso. Ndenge mama teyi biso. Mutu oyo bateyaka basengaka ye changement. Papa Simon Kimbangu Kyangani aza kobombela biso te. Azo yebisa biso ete tokomi na suka. Bana na biso mingi. Biso bamikolo tozali awa. Soki tobengi awa namonaki papa parisien azali na biso awa ayebisi biso bapasi oyo bango na periode na bango bamonaka bokomonaka ezalaki pasi totelemisaka bana ya bankole ezalaki pasi lelo bana tovandi awa tokomona ke batata na biso baboti biso awa ke mokili ezalaka nango ndenge ezali
Mukili ezalaki boyete. Loposo moindo azalaki boyete. Loposo moindo auti musika. Tata molimo mosantu amoneli biso pasi. Touti musika poto koma lelo. Po bino bana na biso. Biso batata ndenge tozali awa. To vanda na vie oyo tozali na yango. Na Gombe ya pamba na Kinshasa, lokola mundele avandaka na Gombe, mutu mwindu po kota na Gombe omboka na yo, il faut zwa laisser passer. Totangi ba classe, le 4 awa ba yebisa kibiso. Ndenge nini, ba classe fungwa maki. Totangi na ba condition ya passi. Bozotanga na banzete salive po batia nzete mususu po bovanda bo komaka na bakaye na mabolongo na ba condition ya pasi. Papa Simon Kimbangu aye kozongisa biso aza kopusa biso po tozonga esika oyo ye papa alingeli tozalela. Et loko moko azako senga biso turu ezali nini? Sacrifice. Sacrifice nini azo senga biso ezali botosi ya mibeko. Botosi ya mibeko. Je te kipe sa biso lisusu nzembo avant on continue. Yeah.
Là, c'est Papa Diangenda qui nous parle. Mon cœur est plein de tristesse, mes enfants. J'ai vu beaucoup de gens et j'étais content de travailler avec eux. Or, ils appartiennent à des mondes occultes. C'est des esprits mauvais qui englobent tout ce qui est mauvais, sorcellerie, mauvaises habitudes, tout. Or, moi je vous demande de me donner ce que vous possédez en sacrifice. Vous refusez de changer parce que vous êtes des méchants. Pensez aux souffrances que vous endurez à l'église. Comme nous disons, Mboula Mboula Nabiso, Moi Moi Nabiso. Malgré toutes ces souffrances que vous endurez, vous refusez de changer. Je vis avec de mauvais esprits, je vous prêche. Et vous refusez de changer, mais pourquoi alors? Vous êtes vraiment de mauvais. Que dois-je faire pour que vous puissiez changer? Que dois-je dire pour que vous puissiez changer? Mon regret, c'est que je vis, j'enseigne le mauvais esprit, mais ces derniers esprits refusent de changer parce que vous êtes vraiment des mauvais. Merci, Papa Pasteur. Toyoki. Toyoki. Soki tozako bima na bandako na biso. Tozako ya na kati ne sika oyo na ba sacrifice tozako sala. Tozako ya potoyo kamatei. Tozako ya pona kopanza sango ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Bizaleli na biso. Papa benga biso bilema. Est-ce que toza bilema? Pa benga biso kombo wana. Mama teyi biso awa. Ayebisi biso na bayo bakoto sanzambete. Ndenge nini nzamba kopinir bango. Na bato bakoto sanzambe. Lipamboli nini oyo koya na ba generation na sima na bango. Papa zo senga biso changement. Toyoki kolelane na ba nzembo mibale eleki awa. Na yebisaki bino tango na zoya papa lobi teya. Kende koteya. Tozo yoka na ba réseaux sociaux yo papa zo loba. Moto na moto atala bizaleli na ye. Mokolo na mokolo ato teyaka. Toza koteya pona makelele. Metango toko sili sesi koe koko mazandu. Alors que toza na tata molimo mosantu azali na biso na katine sika oyo. Papa lobito changé mama pesi biso bizaleli otozui. Oyo papa zo pekisa. Papa zo senga biso tozala naturel. Tokamati ba produit to kotisi. Papa zo senga biso totia ba mèche te. Ba mèche soko yemu kola yenga otali ndenge nini okobomba yango. Papa lobito lata ba pantalon te. Yozui pantalon lati. Papa lobito tia ba sil te. Yo kanisi po yo bonga otie sil. Babiloko nyon sotu papa zo senga biso. Biso to zo sala le contraire. Donc biso to za bilema. E bongo so yo to za bilema po na nini. Toko yo koti kalana banda kute mukolo ya yenga. Obimi na malili ya boye oyé na kati ne sika oyo c'est koza ko se sacrifier olingi likambu mais olingi likambu oza ko sala oyo ezali contraire ya likambu wana e kozala ndenge nini
yalobi toko tambusa mokilio na lolenge ya sika ya papa Kimbangu. Bizaleli na biso toa adapte yango na ndenge papa Simo Kimbangu kiangani azaku senga biso. To change bizaleli. Toko senga lelo awa nsinsani awa toko telemawa batu bazo sala ba sacrifice. Otali ndenge sacrifice ba ndimi baza ko sala pona misala baza ko se demander sacrifice ya boye toza ko sala ba sacrifice e koki to sali ba sacrifice me bizaleli to lingi ko changer te papa ko bongise la biso ndenge nini to changer bizaleli. Biso oyo papa a prometaki. Tout partira de Paris. Tout partira de Paris. Paris Saint-Denis, ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a offert changer bizaleli à France Mobimba. Ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a changé Europe Mobimba. Ce qui t'a changé bizaleli na biso, t'a changé le kimbangisme. Papa Mfumwamba nzatangwa yaki lingombe zalaki ya koningana. Mais Paris, Saint-Denis to vandi, yango yo etelemisaki papa Mfumwamba nza. Puisque batu bakende ki pona ko kitisa ye. Mais biso tolobaki papa Mfumwamba nza liboso. Totia ki bizaleli e koki. Totelema ki pona ko défendre. Likambwana yango boyoka ki mokili mobimba. Na Brésil ba mibengi ba na Saint-Denis. Na Angola ba mibengi ba na Saint-Denis. Et partout. Et Zalagi to voyager, nazo koma na centre d'accueil, bazako yako zwangai, papankazi yaka, groupe ya Saint-Denis Zalikuna, yaka ko lakisabango Saint-Denis c'est quoi? Puisque to décidai ko sala yango, mais lelo to za wapi. Na bizaleli, pape loko moko azo senga bisote. Mbongo na biso yango te azana ngo besoin. Tozana ngo besoin pona ko tonga Yerusalemi, mais azana posa to changer. Papa Kulu to ayaki ayebisa ki biso alobi, batu nyonso tu bazana monde. Batu nyonso tu ya mbongo bazana monde, ngai nde mutu na pesa ki bango. Bokanisi lelo, papa Simo Kimbangu kiangani. Soko azana posa ya mbongo akozwa yango te kasi alingi biso to sala sacrifice to sala sacrifice ya pamba te to changer bizaleli bizaleli to kobanda ko changer ngo bande sika oyo ye azali tina banda kuna biso to lakise sika nyonso tuto zali ke biso to zali bana papa Simo Kimbangu kiangani. Boko iskize biso, natan nyon so to zwi. Pona ko pesa, ezali, oyo to ye la kawa, to change. So ki changement, ezali, to ko sepela na kati ya lingomba, ma pambolie ko sopane la biso. Lelo pasi ezali. Ti lelo yo, tozo mona tozana de mariage. Non? Papa Simo Kimba onkianga nyazolo banini. Bana na biso, babota. Génération Nzoya, babala, babota. Mama secrétaire a telemisiawa, junior boni ba telemiawa. To tiki tiki bana na bandako. Metango to bimisa ki bango to lobaki nini. To kolaki sa bana nzela oyo. To ndimi deux fois devant pasteur. Bana bazawapi.
tokomo pesa ba raison bana ya poto ba décider ba vandi na bango na yebisa kibino papa Simon kimbangu kyangana lobaki nini bana pasi ekokota soki yo mama oyokeli mwana mawa yo moko kuzwa pasi wana okusufrir siko bana biso tozotika bana na bandako lobie kozala ndenge nini to changer papa pesi biso message na banzembo mibale ototi kozwa pona jeunesse ezali facilité biso nyonso tout outaki na jeunesse lelo barabe mingi balobaka ke ezali plus facile na mukolo à côté à l'icolo que jeune. Bisot to salaka ba même bêtise, to zali plus parfait que bino tendenge bozali siko. To sali ba même bêtise. Oh bino bozo sa. To salaki yango. Mais chance bisot to zwaki que lelo to zali tata moli mo santo atei biso. Ba bêtise mususu to boaki yango. Mais bino bozo kola na période bilaka na yezo kokana. Bilaka na yeza kokokana, donc vous allez sous na temps ya bêtise te. Biso pe batata kindoki totika. E kobo totika ba makambo nyonso tu ya mabeo tata molimo sans toi za kopekisa. Totika yango. Pambate kindoki tilelo ezali. Mote mamabe ezali. Bana mikete ne mtuazo kele kubwa kila batuba maladi, me biso ba mikolo. To change bizaleli. Papa Simo Kimbangu asengi biso to change. Pambate mikolo ezali koye kozala kimona meso. Toko yoka soni. Poto yoka soni te. Moma ezali toti kanyos to sengi biso pardon na tan to zwi mais to kosala na oyo kaza ko prevenir to zwa ka occasion biso en tant que mambuta ya ko solola na papa tango to solola ka mwa moko moko akokwa kela ka biso soko akwaki ekopesa biso pasi yango komona ta mosusu toyawa insistance na bamakambo mosusu to change bisaleli na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo. Amen, amen.